Donc c'est-à-dire alata Gucci, alata nini, lelo ba djo ba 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 bato bateka ba boutique na ba zando na cité, ba chinois, ba chinois, baza so na Kin te, batika kaka bato na awa na Kin na boutique, bango balaka na Chine, bango balaka ba internet, Instagram, fallait alata eloko. Wa photo ya chinois, bongola. Te soza na ba calcul ya calcul te c'est-à-dire il faut au moins moto aza na mwa ata idée. Qu'est-ce que vous attendez? Bolingi kaka non. Bato mosusu bamoni ke eza na idée bien, balingi mpe ah nga na projet wana nalingi bokotisa yango soit ah so osisi projet wana et voilà, c'est ça la vie. Soit osisi projet wana, osala na ko projet donc vie ya famille etikaka kolukaluka kaka bato bakolukaluka kaka bato kaka koluka kaka non. Après makambo ebele osala donc ça fait la suite. Il faut rien ya il faut kozela kaka te kaka Fally kaka akoka soki ngandi kaka kaka Fally kaka bakingandi mpe soki osesentir mpe nini mpe oye kaka. Restaurant L'Orangerie. Les restaurants L'Orangerie vous offrent un cadre idéal et surtout un service de qualité. Poulet au makala, suka n'elengi. Chaque samedi, buffet congolais à partir de 12h, accompagné de la musique douce du groupe Les Professionnels. Notez bien, les enfants de moins de 10 ans payent la moitié de la tarification. Notre adresse, boulevard du 30 juin, arrêt Vodacom, en diagonale de la banque BCDC à Kinshasa Gombe. Pour tout contact, contactez-nous au numéro plus 243 99 000 77 77 ou au plus 243 81 493 78 44. Restaurant L'Orangerie, Koudia Koussia Balala. Bienvenue à tous et surtout bon appétit. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Pass, Marandura. Frank Stemay. Bonsoir Paris, bonsoir monde entier, meilleur à tout le monde. Alors vous êtes branchés sur Afrique Info, je vous salue partout dans le monde, le monde fête à tout le monde, joyeux Noël à tout le vrai de Dieu. Je dis merci à toi, nom de Noël, le tout puissant sauveur de l'humanité, grâce à toi que nous sommes en vie. Yo moto bate biso soso yango mpe letuku tosokana merci Nzambe apesaka pema mingi bakufi na 2018 oyo toperdre bato ebele toyebaki banati mondaki babeto ya kimpu bamomoni production bakei na yo seke maledi. Merci à toi le tout puissant. Je dis merci à toi Champagne Mbianga Mbianga Mbianga, je te salue. Merci à Désolé, mon agent privé. Merci à ma ministre, à tous les Désolé, mon agent, je te salue. Il y a les Dinamo, nous, tonton Lusamba, je te salue. Pourquoi pas aussi avec Gauthier Mascate, l'homme ingénieur de banque. Merci aussi à Yawini Mouchel, la Bissoko, Denis, qui arrive du Congo. Sans oublier encore Jojo Ngonda, la taille avantageuse, mon je te salue. Merci pour le cadeau. Félicitations à Yaya Julie Moussingaï, Léa Sikaye, merci aussi à Sylvie Mbembe, Malolo, Maurice Congolais, je te salue pour le bon gaz, gaz, là tu es quelque part au monde, nous sommes au Palme Beach, dans la commune de la Gombe. Là trouve notre boss, Thierry Kabamba, il vient faire une émission par avec un artiste musicien du groupe Fally pour Papa Bango, Bango, on a été pour le sur la bombe déjà Bakine. Bakine, Bango, vous appelez pour là, je te salue, là tu es des kings, des Fally pour aselo bango bibengaka bakombo nyonso wana mokutu na biso oh nyonso wana c'est Fally Ipupa. Là tu de bon séjour na mboka mopaya, mais bapule bakokende mpe, je pense que bakozonga kaka na mois de janvier, si je ne prends pas pour janvier na okende te. Je suis avec Ambazi, bonsoir. Par rapport à album Contrôle, bato balobi o Contrôle on dirait esimbi te. Bato babi Contrôle on dirait vraiment banzembo ekomi ya kopona kopona. Contrôle ma Fally abeti poto, donc lui, il est l'artiste de Fally Ipupa. Tosalaka mwa analyse ya moke ta mwa quelque 20 ou soki vraiment, parce que Jordan tayede biso lelo par rapport ya kokoso mo ekomeli biso nde à côté de moi il s'appelle Ambazi Bourgeois, l'artiste de musicien Fally Ipupa, King Cap la merveille. Ambazi, joyeux Noël. Ouais, merci par Boni. Ça va. Un mot à dire à tes fans, des fans de King, des fans de Contrôle, des fans de F, victime de Fally. Bonjour, bonsoir, merci. Bah, joyeux Noël, donc on fête fin de l'année, et puis Voilà quoi, bato balingaka biso, bato balingaka ngai, bato balingaka le cul Hassel vraiment. Donc toza vraiment ensemble na bino. Merci surtout pour bango mosusu bino basoutien, soutien alibona biso te suka bambula mingi eza na ensemble. Donc merci. Merci beaucoup, il est là côté de moi, kosolola lelo, kosolola nde makambo tellement ebele alekabanga, kosolola na bango makambo ebele ebele. Ambazi contrôle ekotambola nini? Je vais dire un coup de chapeau, je voulais porter un coup de chapeau à la presse. Depuis l'album, je pense que vous avez dans le cadre de ma vie, c'est 27 chansons, je sais que vous Mais le fond de ce livre, c'est que le complément, l'album, je pense qu'il y a 28 jours, peut-être, présentation officielle, donc, est-ce que la question déjà, tout ce que la barre, la famille, donc, pardon, ça veut dire, je vais voir dans et puis, la maison, il manque pays mobimba, peuple congolais mobimba, biso ya diaspora, biso ya Kinshasa, biso ya province, aza passionné na la politique, tozo dominer le travail, dominer le mouvement, album baprêche. C'était risqué na mama akoya bimisa album na bato bato ya politique. En tout cas, je sais pas l'artiste. Yo d'abord, moto bamosusu bakobaka famille, kisi ye esimbi te, azolaka biso chaque fois kisi ye esimbi te. Fally Ipupa le Cap la merveille ano vraiment transformé son album Contrôle par rapport aux années atika pour son album alisi na 2018. Mais banzembo yango nzela ebalani balani, oyoka nzembo mabanga oyo abwakaka na nzembo moko abwaka ya petit kilala, omona mabanga yango oye lisusu na nzembo moko likolo, bato abwakaki nde kaka même eloko babi. Fally Ipupa vraiment, cette fois-ci nzembo maleli pourquoi osomba so banzembo bien te? Non, c'est je pense bato batalaka baremarque ntango banga émission, baso ntango otala bato wana bakoma bongo oyo babalaki mama transport, ntango bakoma bongo déjà ntango otala o emesana bango mosusu alaka atali te mbala na bato mosusu, ntango mosusu bakozala bien. Chaque album abimaka bayemba te elenge mosusu mosusu kokomona ye ekulaka bien na mélodie. Omona compliqué quoi, bakoma mosusu ezomona ngo neti parce que ezobalana. Par exemple, neti na nini na kalobi na nzembo ya Katafal, nzembo sans album, nzembo na yango sans album, omona kaki Yango wana. Merci lokole memi atike bamwana ya tata Christophe ya prudence. C'est remarqué na depuis nzembo ya sport. Même mabangana. Abomisanga banini ya Julie. Yango wana. Ntima c'est-à-dire quoi, omoni ata lo peut-être abazongi eza bato mosusu balinga bwaka bango basi na moto, bato mosusu mpe bino mpe artiste ayebani olinga bwaka motu wana mwasi na ye. Donc obaki na nzembo neti ya Skol, nzembo wana oyo nakotiki otokuta analyse mosala nzembo neti ya Skol, c'est-à-dire balingaka bien batanga bacouple boye. Abaka bacouple boye, soki bacouple wana presque likufa. Baboyela. Basali Boyela. Bacouple wana ekufa sikoku, bacouple oyo mokatani na bacouple oyo Ebandi na sika mosusu, ebandi. Bacouple oyo sikoyo wana oyoka président. Eza oyo tobwaki ya mosusu. Wana président Denise, c'est neti bapatine Tangala, ils sont connectés. Soki ochange. Ouais, hein? Ouais, ça a changé mon sentiment de fidélité, quoi. Et je me suis coupé pour mais libama nde kozalaki Christophe. Il y a tout ça. Et ça dit aussi, on a couple ekufi, moi, on retrouve le cycle na couple. Donc, les gars, c'est l'étoile. C'est ça, bon, projet, les gars, on va me Mais au moins, il y a tout le projet, on a mais tout ça, là, ça fait, on a Omona c'est-à-dire biloko mosusu bato bamalaka kokoti depuis Zaïre. Omona biloko mosusu eza ndenge wana yango te ke o te. C'est-à-dire wana ezolakisa nini moto aza na fondement aza na base na moto aza na base fidèle à ses gens, fidèle à ses potes, fidèle à ses camarades, tout ça musique yango. To bataki ba mission koyemba yemba. C'est vrai, bandeko mosusu na vocal touche intervention basasala moi deux trois comment moi je suis ce qui dit la table. Yango la fidélité ya ya moto afai bato c'est important. Oyo émission esala bien. Tu peux jamais faire peut-être 50 émissions ochantaka bakombo bato. Soki kombo moko boye émission moninga osala moto nyonso olala bien, tu es fidèle à tes relations, oza na respect na relation na yo. Donc baloba te ke o non, ça reconnaît reconnaît la bonne personne abi quand même. Il faut que moto balopelaka yango oza motema mosusu belinga, c'est important. C'est-à-dire que moto se perdre là, c'est-à-dire namona bato basala asali carrière te, batiki image eza te. Image eza te. Tonton Lusanga, je te salue. Hein. Tonton Lusanga, là, tu es quelque part aux États-Unis. Merci à toi, Champagne. Bien, il a chanté, je te salue, Champagne. Merci pour les cadeaux. Désolé, merci à toi. Maintenant, avec le mot, pourquoi les gens pensent, bah, il le dit que Fally c'est comme monotonie? Fally c'est monotonie, hein, moi, moni ayembi kaka eloko moko ayembaka, on dirait musique ya mindele abeteli biso perte de mémoire, abosaki banzembo ayembi lelo déjà sala bafrère wana ayenga ngo nini, on appelle ça comment, barythme, voilà, eza quand même rythme, bachante ka maloba. Mais gloire yo nani? En tout cas ngai ntango okende baboîte nayi samedi passé na métro bar nake ngasonga, donc joyeux anniversaire, vaut mieux tard que jamais, commandant Chico Royal, donc King la King anniversaire ezalaki wana. Et puis vendredi eza anniversaire ya King, etambolaki samedi nayaki ntina bango wana. En tout cas bato na kute bayeba babina neti ba le monde, le monde est trop matata. O moto asala le monde eza yo Nzambe tata, kita okata po mokili trop matata kata. Adamu, Adamu mpe na Eva, présence ya nyoka na elanga vraiment tata. O moto asala le serpent eza yo Nzambe tata, kita okata po bolingo. Somoni bato bana piste bayemba soki mai ya miso ezali liziba ya Betesda ye na yango mpo nini lisuma ya bolingo yatingami nga nzoto ye lero neti ba punition nyonso ezalaka na suka nango oyanga ezosila te, souffrance bana Israele esukaka na kana oyanga ezosila te. O liwa na bomoi bazoswana ye kaka mpona nzoto oyo, maladie na guérison bazowela ye kaka ndambo ya santé oyo. Nga na moni bato babina banzembo, c'est bamélomane de la bonne musique, baza baza bo bapola bonne musique, bapo kopakolaka blanc noir te. C'est-à-dire eza babiloko moko bato baoluka esika nini ya kos'accrocher, parce que après bato babaki rumba esimbaka lisusu te, machin machin, Fally il a exagéré, 31 titres, so 31 titres esuka ndenge nini, 31 chansons, tout ça, machin machin. Après bamoi soki album ekomi na réussite, bato bakoka place kos'accrocher o monotonie. Non, artiste nyonso il faut bayeba ye na mwa identité na ye, c'est important, parce que soki lelo basilama ba exemple ya ba azalanga azalanga soki badoka basensuel wana ezalaka banzembo wana bapam bapam, c'est du Fally. Ozelo bango mpa nani? C'est du Fally, faut toka fallynisation soki oki neti natikala izalanga nzambe kodila c'est-à-dire basensation wana, basensualité wana oyoka wana banzembo, c'est du fallynisme. C'est-à-dire soki oyoki yango ozongi na kifally, yo oyoka yango susi te. Yango wana nde identifié mpo ozalaka lisusu na yoki ka wana Fally, c'est important. Il y a une différence ya kozwa nzembo ya bato, koreproduire yango, obandeli yango na bastyle na yo moko, ezozongazonga nzembo ezonga te, bastyle ezozonga. C'est-à-dire soki exemple, parce que nayebi bato bakenda batouche mingi na canne à sucre, bakozonga bakenda biso na bacadena, bakenda biso na ba traveling love wana baliputa, parce que eza mpe na note moko banzembo. Non, ba ba note eke ndenge moko ebala. Te musique eke ndenge moko, ba note ekozala ndenge moko. Musique rythme, voilà. Bayoka mpe bien te mpo wana première écoute. C'est-à-dire nakoloba kipe te, ya note moko mais eza rythmique moko te. Ozo comprendre? Po soki ozwi neti ba kala sikre kosaleleli mai ya koko sukali mekoka sheri te kitoko glorieuse mérite hymne national toyembela olango depuis Elizabeth d'Angleterre bazala pas mal mais baza pas comme Daniel. Daniel aleki abimisi bandimi na ya église oyo Nzambe na bango. Olobi nini? Il faut kokóma na niveau ya koyoka message to innovation, baparole nini moto aproduit na kati ya nzembo ya boye avant balona kocritiquer oyo rythme te. Tala na biloko nini bayebi biso oyo ekokóma lokwa cope na biso. C'est-à-dire non, nakona badola ngo sere ndenge wana te. Bolongi no kitoko nyonso mérite hymne national. Ebi ntango hymne national ebetaka, ata nzinza te, akitebujaka te. Osupposer soki oyo ozoleka, bato batelemisa lisali oyo drapeau, basoda nyonso garde à vous, yo soki oyembe omoni dega bato basoda bafokoka banzembo. God Save eza hymne national ya baanglais, bayembelaka na français bani Dieu sauve la reine, bayembelaka reine d'Angleterre. So bayembela ngo wana ebike ngakuna oyoka na nzembo neti ya Flaye Elmar alobi alingi na ye, alingi ne bolingo fortune inégalable. Soki nga nayeba atinga ne bolingo eza fortune inégalable, soki mutu so balingi ye akozanga nani mosusu na bolingo ne ala mwa assurance ki akokomisa mpe journal oyo motu tuna azalaka na vie, azala besoin ayebisaka ata bonne journée efiske, bayebisa ata de bonnes choses. Tokenda na vie mosusu ayo vie moko courant, mais na amour tozala bisa no chéri, je t'aime. Oyo bato mosusu basala babolingo ti bayaka loka basoda boye na mbeto nde kokoma kokomaka noko bando olongola sapato, chemise. Donc mare ayika nde toyeka eloko moko, après tosali nini? Bayebisa bango je t'aime. Moto mosusu bamemi ata na kombo basombela ata laska te. C'est soki sikoyo omoni mobali azoyebisa bamibali baninga mibali to mobali oyo oyebisa basi mosusu to adoraka bamare to bapere, apesi bino na baargument bayendela bino gosse de pe lokola Queen Elizabeth d'Angleterre. Baza pas mal mais ba pas comme Daniel. Tous bakozala bango parce que na biso tosoki tala maloba wana so na tire leçon na maloba neti na nzembo lokola Nofra Ketch oyembela Nana Ketchup, mare na biso abaka tu es unique à son genre. C'est-à-dire moto mosusu akozala molai pembe, moto mosusu akozala mwa mwindo, moto mosusu akozala mwa mokuse, moto mosusu akozala mwa messe. C'est-à-dire moto aza amoureux to amoureuse ya moto na kuna ye. C'est-à-dire moto aza unique à son genre. Oyo bato baa pas mal mais baa pas comme mare. Sikoyo mare abileki biso bendeli na église. Imagine sikoyo neti baeglise ya pasteur Moïse nde etondaka wana oyo potentiel limete nani pasteur nani Moïse te nani te posa biso nani Mutombo taye nde bato bazalaki na balabala. Sikoyo sikoyo gloria oleka bandimba bimi na église to bandeli banda balonolanda sikoyo nde oleka babi Cléopâtre azongi na mboka. Sikoyo tala lisolo ya Cléopâtre eza basi oyo ba combien de millions esi eleka zan. Sikoyo lelo elema azongisa ya Cléopâtre. Non te, faut tokóma na niveau ya kopesa ata biso artiste ata merci to ya kolakisa bato eloko babiloko nini bacontenu nini eza na kati ya batexte ya banzembo ke koya na kocritiquer. Non, non, non. C'est-à-dire moni ntango bato basala baalbum, en même temps il faut qu'il y ait des messages lourds, c'est important. Lelo neti nga nakomi na psr na malobaka banzembo. Mais les gens disent que maloba bamisi bayembaka, nga na koyembela ngo motu mpeza maloba na nga te, eza motu ayembelaki mwasi mosongolo koleka, eza maloba na mosusu dikapa ayembelaki bafana bafana na nga. Parce que motu moko boye Salomo aza la reine de Saba, na ntango Samson akomi Dalile, na film Yezu ye nde Marie Magdala, naturellement akomi bafana bafana. Motu moko alobi yoka nzembo bongo eza makambo oyo Fally abimisi mpo na mare madame na ye. Parce que jomo walinga gloire elinga nzembo olobi ke na ondima nanga te po ya maloba nanga te, maloba te bayembele eza mpo na bafana. Nzembo elongo appareil ya photo olaka kamera bafilme biso, bakofilme biso awa, bakofilme mpe wenze moko boye, bakofilme terrasse, bakofilme nini. Donc basalela yango par rapport ya eloko wana ngo besoin. Yo kozwa appareil na yo po efilma, moto mosusu azonga mpona photo, moto mosusu azonga mpona bapele, moto mosusu azonga kaka po atinda ba SMS. Nzembo eza ndenge wana, c'est-à-dire quoi, nzembo eza lokola biloko baexpose, moto na moto azoya kozwaka. Part na ye. C'est très très important de bien écouter les chansons, banzembo ya bato. Bato bakendaka te bayembeli motu, non, banzembo mpe nde toyemba belo, surtout culture na biso ekoma mabanga, bayembi toyembelaka bakomba bato. Toyembelaka bakomba bato. Mais osentir, surtout de exemple neti neti na nzembo neti ya mère bafana. Place moko peut-être ayemba ayemba mwasi ya bien akosoutenir yo ata na bampiaka, akosoutenir yo ata na prière, akoessuyer balamu na yo na liputa. Exemple ya bato bayi bato ebele mpe bavivre ba même cas mpona Elmar avivre na mère Chico, peut-être baloba yango na basi na bango, mais à voix basse. Moni ya baproblème ebele to bato ozala ngo bafamille, tokumisa bamère te, tokritikaka. Ezala vraiment assez eza na koyeba ke omino asala banini, ntango mosusu ka deux trois master na yo, mais ntango ya bimiso wana nini. Et quelle est cette belle femme? Quelle est cette belle femme? Trop belle cette femme. Elle est belle cette femme. Abi, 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 abalisia na bato ya mbongo, selakoile libala mbongo, alingi na ye Fally Ipupa na ye esika na ye. C'est-à-dire bato ebele mpe bakutana bakandi mwana jo aza na position de faiblesse, famille mwasi na mosu ya na mwa vitesse to Mais la chanson, excusez-moi, la chanson nous avait un moment où et qui est moment où oyembeli, on a dit eza bongo aponi Fally Ipupa nzere nzembo nde ayemba déjà nyasani wana na nzembo na ye moko oyo akomelaka Lisha. Na Lisha, voilà. Siko parti na ye, parti moko on dirait apparemment ndenge nga namonaka ya eza ezali projet na ye, mais projet na ye, mais contexte ta mosusu basaleli nzembo ya Lisha wana mpe kende etutikaka bino nabimisaka ah mais pas mare na baloba ngo siko boye. C'est à dire quoi? Kama moloba aya baproblème mosusu yango na voici biso tona baproblème na bakolimo na biso. Oui, po moni place moko alobi na nzembo ya na nzembo ya mbongo wana, abi yo mobali so esemeki so mbanda ngo obenga moninga papa koloto oyo yaya bakopele tomona yango to bokutaki na de mibali siko mwasi adomine to bino soko bamoure ya fi ya fi wana tokutaka bamwana tomona yango to omona yaya omoni ngai momi nasombele nasalaka to mpona famille na ye mpona nini yaya omoni c'est baokopere ça ça bakende. Ce sont des choses qui se fait na société na biso, mais eza babiloko ezalaka na voie moko nini. Mais sikoyo lelo baartiste baza makambo batombola makambo mosusu to oyo bashaka makambo na bakala sucre, makambo ayembeli mare. C'est biso tokutana ngo nga mwasi moko boye andima wana bapasi na yo, après lobi Nzambe asungi yo okomi élevé, oregrete bavaleur na yo mpe bovivre bien. Mais sikoyo eza na basi mosusu oyo ti lelo bazoboya mibali na bango mpo baza na baposition te, bazobalisa bango mpe na bato mosusu parce que Toboyaka mibali baza position te, parce que mobali nayebi ezokoma nanga basaka mpe ya ngai po tokontine mpe lisolo. Olingi mobali moko ya mpiaka mpe olanga ndinga Jojo Ngonda moko boye mene ata ya matia na eloko te. Ntango yango Jojo Ngonda moko akomi ya wili ntina akomi kotie masaka akoma balinga mpe mwasi ya niveau na ye baka ya bafale banana bamampata na bawera bapapa yemba bamazane bakambo ya korecherche mingi te. So baotuna mwasi bandani premier jour ozalaka na pantalon te, yola mosu ozali yo mondo obanda. C'est-à-dire l'exception confirme les règles. Nde balobaka bavie, tout long voyage commence par un pas. Na vie nde tovivra bobiloko yolani, ata même mère nana aza mwasi ya liboso ya Elmar te, et puis Elmar aza mobali ya liboso ya Nana Ketchup te. Mais na vie tobetaka lisolo ya bato basala histoire. Ata na Congo bato baministre nyonso baleka, baprésident, bamusicien, bapoliticien, bajoueur, oyo masolo na bango evanda eza masolo ya bato basala histoire. Na imana tobeta lisolo ya Yemoni Ngili po atya vita babi ebele, tobeta lisolo ya Matuidi Bishora po atyaka babi na Coupe d'Afrique, tozwa coupe, tobeta lisolo ya Biscotte Mbala po tomona masala. Mais bajoueur ebele baleka na imana kasi babeta lisolo to na vita to na loba beta lisolo na bango, babeta nde na babolingo to eza na bato bamarka histoire na yo. Logene ata Diego Kao na kwa mosusu kutu koraisonnaki na eloko te. Akendako. Eza na moto mosusu ayaka ne après masala histoire na vie na yo, comprendre. Voilà, osali nolo babompwani. Eza na bato mosusu oyo lelo bango mpo bakende batonto na bango ndenge wana to na batanti na bango ndenge wana par le message de Fally Ipupa baza komi siko e. Donc jour mpena souffrant mpe na mare po tani lelo bakomi esengo esengo koseka te. Ngai mpe nazala nango mayele na pichen oluka motu te po ozala dala mwa pichen na yo bongo makambo eza papi bakenda makambo na bokongo misala bafilo po badéputé omoni neti likolo chasse eloko. Tout le monde. Omoni bato mosusu bakona mopepe kaka, oh, nga moto ya Kingani, ntango mosusu basepeli na leader ya groupe na bango to ya plateforme na bango, ah, bitopesa ye mpo aza moto ya Kingani, ngo bapesi yo bava, obi député moto ya chance eloko pamba, wata famille moto moko avote yo. Donc ça dit bato mosusu na vie ya ndenge wana, il faut omona, ah, totala nanu wana. Donc faut yango na biso ba artiste, bato faut batala ba message na bango na nzembo. Et puis bato balobaka masolo ndenge wana, oyo lokola monotonie, lokola azongeli, eza bato baza na eloko ya kosala te parce que baalbum mpe ebimaki, bana basalaki ngo badeba bo album ebima ya nono, baalbum année passée, baalbum eza baalbum mosusu botila yango ba 2 ans, ba 3 ans, eza baalbum mosusu eza na bastudio, album mosusu ebima mpe koma baniveau badeba oyo faut ezalaka même elma. Pourtant ozobaka le king, mais aza le king ya royaume na ye, onga na prince. Chance babika mongo nde babobongisaka nde bongo ndenge kaka tuna yanga ntango bengaka ina Amérique tado poto kenda déjà États-Unis nga bitena na botami ya Depuis totikala jamais ko baza le king ya bamusicien. Komone déjà. Eh ben bon, c'est pas suffit, bon balapa tili foko. Mikolo aigle mpe déranger bato. C'est-à-dire omoni bato tu oyi ngai nalobaka yango maintes fois, kutu biso nga na vivra toyoka mena na Congo eloko mo ekenda kende ekende koma blasphème ndenge soki papa chéri abi l'homme qui a mis l'eau dans coco. L'homme qui a sucré la banane. Donc eyike mwa blasphème, c'est-à-dire yalo wana neti ya kozwi place ya Nzambe, c'est-à-dire tala mai ezalaka kaka koko wana, koko tosalela nyampolo, so mai wana bato so bamela yango babikela yango na bamaladi mosongo ya biyemba tiango ti toka bikita besukali bongo doye de biloko mosusu soki naturel Nzambe moto asala ngo ya ayebi ye, mais non aya libre na batitre na ye mutu tu nga nakoma nanga prince race. Siko monsieur mona ya groupe na so tozalaka na ye alobaka yo nani yo ntango so mpo ye avoyage to koleka nga to ntango so mpo aleka nga na baketch to mpona soki oza doyen koleka nga aloba asilika mpo nga na mibeki prince race. Non, yo baluka kombo na yo exemple, c'est comme ça na exemple moko. Donc c'est-à-dire quoi, aigle, le king, mingimingi mpe bakombo mpe eyekokana mpe na makambo moto azosala royaume elangi. Donc aza king ya royaume mpo nga na prince royaume na biso nga na lelo na kasi ntokosi miziki te. Fally Ipupa, donc Fally Ipupa aza kaka musicien te, c'est l'ensemble de toutes choses. Lelo soki na zando na baboutique ya bazando okuta bati mpona to bauta bachine bakangi keki bafoto ya Fally, batie bati bilamba na bango mpe batie foto oyo bafaire partie na royaume. Bato tous bazalaka na attitude, baza na royaume. Donc c'est-à-dire donc c'est-à-dire alata Gucci, alata nini, lelo bajo bato bateka baboutique na bazando na cité, bachinois oyo balinga chine bazala so na kini te, batika kaka bato awa na kini na nini na kini na boutique bango balaka na chine, bango balaka na internet, Instagram afali alata ye mwa photo ya chinois bongola chinois bongoli ekitiki oyo kuna gibokopola yaki na bapla yindi balinga na na tv nakuta na moto nanga nani Nixon kotingi nanga kala bavêtement prêtre alata ye na bapepa, c'est-à-dire alatilati moto na ye banda kosala yimo abina soki tozolia awa balakata royaume. C'est-à-dire c'est l'ensemble de beaucoup de choses, c'est l'ensemble de beaucoup. Fallait que bazaka chanteur te ama mobele. Donc voilà. Voilà, dernièrement, j'étais avec Fally Ipupa. Je pense qu'on a posé même la question pour que bah, l'album fallait tellement ma casse comme la musicien. Et pourtant, alors, je l'album en français, et même il y a français, bah, il y a arkeli na ye. Mais pourquoi on poser des questions de qui est-ce que nous avons boyemba te, vous avez ba niveau, quatre niveau, ça peut bien. Biso poser question. C'est même notre bino papa. Ouais. Biso koma yo ke ebele tosala album moko ya baanglais ana bafrançais okende na biso world alinga toke likolo mpe te. Non, ça tient plus rien. Déjà boyebi ke bato babangi Fally pourquoi kimi Rumba komi rappeur, babangi teke mbasi akimi Rumba komi rappeur, bakimi Rumba komi rappeur malgré succès album Tokos. Mais bacertain langue wana bouche wana oyo balobi bamonotonie wana bango balukaka, bazanga baargument, mais balukaka ofonde bacope akomi rappeur akimi rumba machine machine. Balobi alobaki en tout cas l'artiste avait soif, avait envie ya kolakisa bato ke abana na rumba, c'est ayembi, il a pris tout son temps. Et lokola déjà tozali déjà na projet moko que après sorti album Contrôle wana, lancement ya artiste moko basinge moko moko mpona musicien moko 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 moko. Tokóma mpe wana. Lokola tozali nini wana déjà, en tout cas tolibéraki ye akoma libre. Ayemba na ye. Mpona koprouver mpe bamatoi mosusu oyo eza na baproblème ya koyoka bien, basanti soko bamélodie na banzela po ye moto apesa balini. Mais atikaki mpe bongo te, non, abendabenda bana biso bapeti na ye, abendabenda basoldat na ye, neti ngai eza featuring wana eza nzembo normal te ya featuring. Avec King. Eza nzembo normal te, kaka kaka banzembo banzembo te wana, eza pena, c'est-à-dire abongisi fi nango, bah ouais. Ambazi abongisi vi na yo, esalaka nde komona ke baleader mingi, on a vu, hein, Fally Ipupa quand on était chez Koffi, bapesa bango banzembo, esa basuccès. Mais bino bozo bagrâce, bapesi bapesa bino baalbum, je parle de vous et l'autre côté tomoni, on le dit la vérité, Fabregas ye bana na ye moto abako, merci Nzambe mpo album baya mosusu esimba, apesaka bana bango, esimbaka te, ya ngai esimbi. Omona kotambola nzomonaka ata mwana papa azali kaka mwana, tu vas voir que ezobeta. Mais bino bapesa bino album mobimba, mais eza mpasi mpo abuta capte nzembo moko ya Misia Fally ou bien mise ya Ferre Gola, je te dis la vérité. Mais on va voir que ya Fabregas, mwana ata mwana na bayemba bebe koboyanga na te, ebeta. Ntango miyoka yo movandaka ntango oza misa Aigle le King, omilobelaka nini par rapport ya bino moko album moko bozwaka? Oyebi, nasalaka défense po ntango batuna biso question ya album oyo Libre Parcours, je me mets na kati ya sac na défendre nano opinion générale, quoi, donc défendre groupe par rapport à l'album, parce que moi aussi j'en fais partie du groupe et puis on banzembo. Je vais faire une exception. Lelo nakoloba nga nayebi natya na nzembo. Oyemba nzembo ya moto, simba nzembo abili, eza abili. Te, abili te, yemba nzembo ya Walo na Shume. Ah, Walo Shume. On va faire une différence. Lelo nga na natie nzembo te, nga nayemba banzembo bayebisi nga na oyemba et puis nasala. So otali parmi bachanson oyo eyokana, ata 1 % malbum eza banzembo nga nayemba. Je dis déjà félicitations à Junior Motuka pour ça, a fait une très belle chanson. En plus, il faut moi bien. Bon, moi, banzembo nga nayemba yango, tozwi ata motu na second. Parce que surtout frère, toza vrai Poisson d'Avril egagnaki album, egagnaki nini, banzembo pene chaque na kati akomona tok tok oya oya eza nzembo nga na interpréta. Voilà, je veux dire quoi, nga nano natia nzembo te, oyo natia nano nzembo te, c'est-à-dire bato tuto bayebetaka otengenga bamabala mai wana, tout c'est bon, félicitation na ye, baoprofite na temps na bango et puis temps ezali favorable mpona bango, basali banzembo, c'est bon. Mais nga nano natia nzembo te. Donc la question ezala vrai bien, mokolo nga natia nzembo to eza vrai bien na bato batia banzembo, parce que nga nde na boye. Bato po interpréter banzembo bango baregretaka parce que Bango bakoregretter te, parce que bango bapesa nga merci ti lelo, parce que nasala makambo oyo bango basatanda te. Lo oyelani parenthèse mona fungola ngo, à part le frère, parce que ntango tosali baclip, patron azopesa eza bambongo na bachaîne ya télévision, promotion, biso fa tout ça suivi. À part les frères moko na nga napesa bambongo, nakabela bamusicien baketch na nga, bat-shirt na nga, touta voyage, bambongo na ngai napesa po clip eleka. C'est le sacrifice po bakolo banzembo basala ngo te. Comme so makambo nayebi ke choqué nango motu te, ya makambo kaka po efaire éveiller bato. Je fais des sacrifices, c'est-à-dire moi je savais moi ke na mosala nasali, il faut na nasimba ngo mpona avenir, omoni. Et puis je suis fier de leur olobaki banzembo nga nayembi esalanga mwa bien, esalanga bien. Mais mokolo otya nzembo mpo ngai nayebi makambo banzembo. Oyemba no wapi? Otia oyeba no. Nde nayebi. Oyo oyembaka na Fally. Nakati ekole, bana nyonso bazoka leçon ndenge mo te. Soki tokozwa leçon ndenge moto na banoma, omona bo remarque mpe na balbum yango mpe nyonso te ebima ya bato. Eloko on dirait déranger biso, esala mwa bien, ekita mwa ndambo quoi. Esa biso ka bien quoi, nde na tolingaka neti kana nsima ono opameli déjà comprendre. Fongola ngo ezala mwa na mwa se suka te. Kongo na biso mwa maputa esala biso bien, tokosola te mwa biso eke likolo, tokokende ngo mpe likolo. Yango tozoloba ti bato batiaki banzembo bazalaka mpe kana de King. Yo mpe wana oza mpe ka mwana bandeko noti bandeko noko kaka. Te, soki neti album oki, neti album oki okako tokoloba peut-être ota mosusu ka album ya ochasse ndenge te, mais mpona banzembo totika banzembo eza na maseki te, banzembo eza na maseki te, ezaka mpenza album. En tout cas etouche couche tozozela te. Ondima yango ke bosala eloko te? Te, tosala eloko. Te, par rapport bazozala na marché ke bino vraiment bato ke bana le roi, baprince, bana le King, ce sont des princes, bapesi makambo te ke na nzela nzembo ekoti ngai, nzembo eloka motu mwadi, nzembo albamoso. Nzembo wana kini ezala si te. Koboyanga nanu te, kolelisanga nanu te. Po okutana yango na bana moko déjà kutu neti garçon napesi keso po ye nayebisaka mokolo ya liboso ntango ayokisanga nzembo, nayebisaka Full boss. Nayebisaka ye bina file, nayebisaka ye yo nzembo oyo echange vino kala mingi kaka mais comme so motu makasi te, yango na bayebi ntongo kaka album abimi. Esala changer vie parce que na comprenaki eza nzembo moko eza eza pembeni na balabala. Mona balabala makambo nyonso. Voilà, ça c'est vrai. Ah, nzembo eza pembeni na balabala, ndenge azomela nkoi na ye. Omoni ntango te ezalaki mpona ngo favorable, peut-être ezali nyonso ba raison trop te te, omoni te, tozala réaliste, tant peut-être ezali mpona ngo favorable. Mais je vous dis, chaque jour bato bayokaka banzembo, album libre partout, badécouvraka nzembo, mais ngai no nasala nzembo. Wana défendre ça avec ozemi le king abi azodana na de presse ke azopesa mpe bachance moko bosa basingle moko boye, single moko ke tourne kozala banini, loko ezotombe ke apesi bino yango, eza sûr ke bopesi makambo yango mpe yo, par exemple ke tourne moko kozala oke mpe tourne ezalaka te na orchestre, mais l'artiste andimi ke lokwa mbaza aza boye, apesi yo single, so abengi mpo na Tanzanie, alibere mpo ke ya mosusu apesi yo na mosusu kete musicien to oluki bamusicien na yo mozaka na orchestre. Wana mwana nde koyede bato nde ya bien ndenge, c'est-à-dire azo encadre bino, azopousse bino, parce que omoni tozala pembeni bapatron na biso yaka mpona koyemba kobina te, toprofitaka mpe nango baexpertise ebele, comment diriger, ça se marche comment, ça se marche comment, si tu me produire, c'est important. Mais je dirais que so nga nazwi chance wana ya kotia nzembo, kosala single, soki eloko ekomi mpo yo oza nayebi kosala promotion nzembo nanga mpona motu kosola bien, tosola bien, nayebi kongoka société ndeko, tosola bien. En tout cas naloba refuse mpona nzembo, mais olobango avec raison, pourquoi eza nzembo, eza nzembo, c'est-à-dire à chaque fois ntango critique okoya ya balibre partout, ntango mpe bakokumisa ya banzembo ya mosusu ezoya, soki tozoyoka, toobserve, totravaille mosusu, nzembo ndenge esukelaki afuna tombola yango su boye po so etutani apa okolemba yango. Voilà, topesa temps na temps, mokolo etour na biso ekoka. Pense que c'est tout. Tour na biso ekoka, tokosepela lelo oyo Fally papa likambo kotia na se mingi, kotiela Fabregas na se, moni aza ndeko na yo ya samza na se, biloko mabulo, puisque mokoli bamonaki featuring entre Fally Ipupa et Richard de Paul. Nabi ya démarche oyo patron na biso Elmar asali ya koloba bapeti na ye, bajeune frère na ye, batya na se, il pense bien asala featuring wana bango, nzembo moko boye, tout ça, démarche oyo asali yango wana déjà, oyo minimum bopesana na ntango, merci. Oyo ata tuka Fally, félicitation. Makambo ya musique peut ezala su te depuis Maisha part, tomona yango nyonso teke monsieur moko aya azo reconnaître bavaleur ya bajeune frère na ye, mpe azobatia, azotanga bakomona bango sans elese ye, sans ekitisa ye, azokumisa bino, tout ça. Félicitation. Asala asala plus ndenge nini? Bozali bato mosusu mpe basala mpe pas esala mpona nga, je veux dire ça parce que déjà démarche wana, qui s'attendait de ça? Qui avait cru qu'il fallait pour une dimanche moi avoir la canapé na ye na télévision, azoloba de voilà, Fabregas, Robino Mumbi, Segez Mawete, tosali boro moko boye, tout ça, ngako nayesa bakisa ata miel de son. Ngako ngai te, nabi ngai nanga mpona songa bino, ngako nasonga nasa bon boss nanga Fally quoi, naoyebisa ye abi après bakisa miel de son mboka misala, nanga mpe nzembo moko tokos mboka misala, miel de son. En tout cas frère, yo yebi, donc tozongi na bayolo banini, tout ça, ngako na bakisa ata miel de son parce que garçon moko vrai, il faut bato baba vrai, garçon moko vrai, puis il fait bien sa musique, faut tia miel de son, bapemi capucho na bino koto mpona nga bata wana bato nga na sengi te, so oza na bacalcul ya patron te na lobi, c'est-à-dire il faut au moins moto aza na mwa ta idée boye. Qu'est-ce que vous attendez? Bolingi kaka non, bato mosusu mpe bamoni ke eza baida bien, bayi mpe ti bamoni kaka tonga na projet wana, nalingi bokotisa yango, soit ah so osisi projet wana. Mais ouais, c'est ça la vie, soit osisi projet wana, tosala na mpe projet ya. Donc vie afali etikaka kolukaluka kaka bato, kolukaluka kaka bato, donc vie omela kaka koluka kaka bato. Non, après mamabela osala. Donc initiative azwi, c'est une très très belle initiative. Il faut Gloria ye koya na port na yo kingani kingani kingani, il faut bozelaka te kaka Fally kaka akoluka so kingandi kaka kaka Fally kaka koluka kingandi kaka bakingandi mpe so bose sentir mpe nini mpe oye kaka. Voilà, nous sommes arrivés à notre rubrique Fait un choix, signifie artiste na biso, Bourgeois Ambazi, faire un choix. Il est là seulement pour faire un choix. C'est parti, c'est le coup de Voilà, notre rubrique fait un choix. Ambazi, fait un choix. Ezaka kokoma. Yo ozaka wana mpona kokoma, fait un choix. Ozaka mpona okende to tozala no réfléchir dans le côté tokende bango. Na réfléchir kaka na show nazosala na miso nayebi oyo ndenge nasala na show ndenge réfléchir ndenge so show eye soki eloko ya choisir oye nde na ndenge réfléchir mais soki osala bonheur na nsima boye il faut ezala bachoix moko boye ezala balobaka quand même eza kokuta émission mpona respect ya émission na Gaz Mawete oyo innocent. Babi fait un choix. Oyebaka nani oyo? Fait un choix. Tobaki bino osaka fait un choix. Biloko tomasina bamolele fait un choix. Oloba mpe mokolo na fana ba Olingi nini, olingi nini, namema wapi? Ah, ya message nzembo. Fait un choix. Mama bengelanga, lola miei. Bengelanga, kesmo wete ye, aza wapi ye. Eh, olingi nini, oncle, Blaise Nselema. Blaise Selema biso notre Et puis Eric Ngoma fou, vrai beau frère. Nalingi napoli la guerre. Fabregas ou héritier? Elozaka bamisi ochange bato te. Non, non, ok, non. Fait un choix. Ekendaka bon, to biso tokende yango toyesa tosuka. Fait un choix. Bango to bamisi. Fait un choix. Fait un choix. Na fan na bango tous les deux. Vital Kamerhe ou Shadary? Te nga alingi bato badirige te, bango badirige na Congo, nalingi bato ya sika bango nga soki bobela Congo. Didier Drogba ou Samuel Eto'o? Basa président nasala baswa ngai na bango to na apake nalia na to nalia mpe na Drogba, mais bamasa président napona nini? Nga napona Salif Keita, asacrifice amasa abetaka na Inde. Contrôle ou droit chemin? Merci beaucoup. C'était notre rubrique fait un choix pour le bah, vous partez déjà, vous voyez ça pour quand vous nous attend à Kina, on va le 23, vous avez ma projet déjà au Maïman. C'est un vote. Ah non, ça commence, ça fait troisième fois qu'on vote, non? Depuis on a voté, moi, troisième fois, 2006, 2011, 2018. Non, ça va, ça va, ah, Yo vote. Après, il y a la cité, non? Depuis les années, noir, député, la Député, la machine, la marine, non? La machine, là, la provinciale. Limete badiongo tu nazo badiongo bato moko te nazomona mona neti nazomona mona bango kaka oyo bamouvement bimiro député nazomona mona bango nayebi ete na oyo aza osala. Ana limete ana limete ate na mwamba. Te ba badéputé ya Mwamba na Mwamba mpe bazali oyo moni biloko mosusu ezala moko mpe kongo batia te mongo comprendre biso nga na ezo nafandi na bacommune mosusu, mais ça fait au moins 20 ans, 18 ans, 20 ans presque ngala Limete. Bongo nayebi mo baréalité na kotanga bamondende, bamoseso, bakingabwa, baquartier nini ya biso, nayebi yango, nayebi Limete te. Oyo biso balingi mwa pamba tofandika kopona kombo bamwa musique ete vote donc bake bana biso na Mwamba tokona bamwamba badéputé mpe bamona mona bango wana bon. Sokopasa wana ata ya wana te na postule. Kala ndenge wana kumba kuna ya na problème par rapport à banote baza nango. Bato mpena batiaka mete poids, c'est-à-dire omoni biso olingaka bato bana souci ya peuple, comprendre? Talaka Kinshasa ebona baarrêt solo, arrêt solo, c'est-à-dire bayiki atiki kaka na arrêt solo na chauffeur tango kiko une fois na sécurité. Donc faut plutôt tio baréaliste, faut bato moko faut baoya po bamema pays na place biso wana. Mwa chance mwa moke oyo ya kobimaka bimaka nde bamboka oyo otala bapays mosusu otalisa ntina na Congo. Omoni makambo tomona na Congo awa, o kiti de kiti moko ebukana, basangisi batie na transfert kabine ya ntina baNigéria oyo esala eza wana bapays ebele. Mais santi bato bika mboka na bango so oyike towana Gombe, santiseke Gombe. Soki oyo toza centre ville, seke centre ville sadi ba chèque kutu te. Bon, soki mopaya moko awuti mboka moko songolo akiti soit ye soki aye awa akiti na njili akivanda na bumbu te, oyo chinois akotonga ndako na bumbu akivanda na bumbu to mwa distance akofanda kaka na ba marché balingwala bagombe sadi ba principal balimete sadi mo bakoa na biso wana oyo toyambela bapaya oyo bapaya balingaka il faut totia yango il faut tokona ba condition. Salongo toyebi nango luxe toyebi ba musicien nyonso na salongo ba musicien bakimani na salongo mai na mbuteyage nzela ekufa nzela bypass c'est-à-dire faut bato baoya ba député toyebi ke boyebisa biso role na bino eza kotonga te il faut voter des lois il faut pousser bato oyo baosala basala makambo mpo na mboka nto nga ba député na nga na réfléchir Eresma mpe na vote te mpo na ozali nakotikela mwana fante na kaka grave oleki soki balinga nase bapara mama na nga nase bandeko na nga bavote nde na funa ovote Shela Mayuma Luju bon 89 Shela Mayuma Luju parce que boyeba Shela Mayuma wana lokola ngai nasalelaki nzembo ate na infra te contribution na ngai sadi vie moko Atekaka nde kaka biloko na atekaka ba biloko na électroménager mais keye na bakubu baselemba kuna nga na découvrir bakote kuna kota kokuta atonga bapont amoni bawenze ba 10 ans passé ka ba 10 ans passé bele tosalama ye akuta po aye bato bayebisi biso deja Postule. Je pense soki okomi na parlement ozala na souci ta mosusu ya bato ya douane. Soki bango bango basala bango basala ba propre ba na ba plan trop. Ta mosusu tokobunda douane na biso eza nini ekita. Po pays moko eza na douane le plus cher na monde eza biso. Congo. Alors na condition ya peuple congolais akotisa même pas 1 dollar par jour yo otieli douane cher. C'est mutu moko abundi ba mituka ya na Congo mwa elonga chômage mwa receveur na chauffeur po ba client ba se déplaçaka yo otieli nini cher. Donc c'est compliqué faut bato moko bongo baoya vote ba loi mpona nini bato oyo topesa bango nini akolo bachange biso face bango nde tolinga. Boke boya quand? En janvier, mois de janvier, tobeta le 28 na le 29 na le 30 na le 31, je pense. Donc entre tozala cheval Ghana na Côte d'Ivoire. Mais tozo déplace déjà vite fait parce que toza na mi mwasi kamo tosala na soki tobosoli yango tosala soki ezonga wana après topeski po base bene eza Côte d'Ivoire bakenda na bulu tolongo nazo te raison te ke mpona na mboka tokima mboka soki biso okimi nga lufanga tika na okimi mama tika na okimi ye so okimi donc ezaka mpasi donc okimi ya te. Mais tosouhaite mpe baélection eleka vraiment paisible, eleka bien. Souci primordial eza peuple congolais ase retrouver, peuple congolais avote moto na choix na ye, peuple congolais avivre bien. Yango wana oyebi bato bapoliticien na biso nga na regreta na bango namona ndenge bakenda baklasse ebele mais ndenge bamakila bato bamelaka ekumisa bango mwa mokili. Bamelaka te bato. Mais nayebi te oyebi même peuple congolais te yoka biso elongo na titre capital oyebi peuple congolais. Peuple congolais aza facile à diriger na ndenge oyo possible po congolais so azolia nde kaka bien aza mwa salaire nde consista afutaka bana nde bakende mwa place ake oyiba diamant oteka minduki oteka kombata ake nango wapi mpona ezalaka bino na bino bakoza bakoza bokosola sola kuna na TV batekaki cuivre bayibaki diamant bateki coltan. Mais congolais so aza kaka ke so afutelaka ala difficulté te ya fin du mois na ye asali okimela mwa bière na ye na coin akimela na ye donc soki azovivre na ye kaka bien crédit moins cher bana na ye kaka bake classe tout ça donc soki azovivre na kaka bongo esili yo yiba na yo mokolo eloko mosusu namona bango mosusu na bango sunga loka peuple congolais banzela ezala bien pour evanda mai evanda yo soko osala nini kuna sala yo soki na lelo otongi mboka okoki na mboka evandi ata soki oyiba na kiko na kiko donc poto. Donc voilà, il faut bato bakoma na niveau wana kosala quelque chose mpona pays mpona kolongola image moko parce que apparemment mani motu to akoma otala politique awa basokipe na politique te politique Ekipe na yo. Ok, ce qu'on fait ba politique ekipe ndenge biso tokokipe donc motu to akomona mpe mwana moke donc bana mike ba 5 ans bakomprendre ke candidat tel azalaka est ce que mwana moke ya 5 ans oyo aza mwa maternel ana ntina bacandidat ba politique président politique na bango na biso na mboka ya mwana donc c'est parce que effervescence eleki biso tokomona na politique alors que biso tokomona na politique yango ndenge mboka ezoyela. Pourquoi? Parce que mono nyonso akomona na oyo ngai na nalia ngai nalie te na vote ngai nalie te na vote yango yango na nsima kolia na nsima kolia tokovote na Tokovote lisusu. Et voilà, Mbasi, nous sommes arrivés à la fin de cette podcast. Donc, bon, comme vraiment en tout cas, TVP avec un temps, c'est comme un ngonga, et on appelle ngonga. Filma yezu esila shushu arabi. Rodrigue Matende abala Aziza mais pourquoi pardon na nga oyokaka te Ivo Valerie Jibie Papi Matalatala natia na sujet de prière kasi amour na yo inchangeable Alain Vizoli Karibu sala zonga Bebe oh, sala zonga Kilutumba Prince Kimbono Kevin Fileka Dudu Kabwiku Tonton Lukwikila Awa na ngai Biloko sans amour nzembo tosali featuring na boss toyoka mpena Alinga nzoto analinga makila azotinga motema atikinga pamba sans amour. C'est-à-dire la chanson plus proche aux femmes, quoi. Plus proche aux amoureux. C'est-à-dire elenga nzembo moko fozala pembe na bato, il faut pas nzembo bato basala semblant te, faut so nzembo etuti etuti mbala moko. Merci à The King, c'est la bonne opportunité. Je pense que bakosala kaka mieux encore, mais lokola eza babonne année, je pense napesa ba meilleur vœu. Ah, on a meilleur vœu parce que c'est comme Afrique. Ba meilleur vœu na bato tout oyo basoutenaki biso depuis le début de l'année. Maintenant année ekoki s'achever, donc bandeko wana mpo soutenir biso, eza tellement nombreux et que on ne saura pas citer tout le monde, mais naotikala kaka na gratitude na nanga chapeau na respect na reconnaissance ya lobaki vous étiez beaucoup pour moi, vous étiez beaucoup pour ma carrière, voilà. Donc mais s'il faut citer peut-être quelques personnes, opesa merci ebele na vie na ngai, oncle Blaise Mselema, oncle Blaise Mselema, napesi yo ba meilleur vœu, ba bonne année, ba joyeux Noël. Eric Ngo Mofulu, vrai boss, vrai beau frère, Kelly Charleston mpe na Canada, mboka Prince Tukuzu, Prince Tukuzu. Bon, nazonga na Europe vite fait, napesa mbote ba merci, ba bonne année na chouchou na Irad na Blanche, sœur na ngai oyo ya ntongo na midi mpe na pokwa, Valérie Julie mpe na Allemagne, bambote ebele. Et puis napesi ba mbote encore, ba meilleur vœu encore na Yves Dor Beauté d'argent. Passant, je te dis bonne guérison mon frère Yves Dor Beauté d'argent, Pax Medina le designer, meilleur vœu, Kevin Filet Kaminimbo, Yves Njolo le bouclier le parrain, ya Gindi et solution et Guy pa qui a venant Guy Pablito père son nom to tika biso bosi mesana na mutu. Donc napesi ba meilleur vœu na nga pe na Patrick Tango de Bundes, Prince Tombonio le sol de Grenoble, ya Guy oyo ape na Grenoble, na Belgique Odilon Mampuya, meilleur vœu na exemple à suivre, donc exemple à suivre na famille Mombabo na bino na Decos Mokoko. Et puis c'est na biso Tina Epopa, c'est-à-dire le 29 au soirée eza na Belgique wana na Bruxelles na salon Tina, salon restaurant Tina Epopa, le 29 oyo bato tout wana bape nanga Njoli le bouclier, bino tout botondisa bord wana esala bien, eza soirée contrôle, bato tout baya wana sabi baya wana tout basala fête parce que makambo ya boye esalama mpe mokala na poto quoi, bozala na ebele. Je vais citer encore qui on va merveille Papi Matalatala, l'unique et le boss, le vrai, le meilleur boss d'Acosta d'Angola, Papi Matalatala, Alain Visor, Gaz na Gaz, Hervé Lumeka ya Berlin Messi, Glody Mousso le sniper, Fiston Magdo, Nicolas Bolele le banquier, Gibson Biavang, tala bato na bango ebele, bakoma mosusu kima mikolo oyo tona système ya HP business, HP ba flat, Junior Kosi, Junior Kosi ya Lina ba beauté, Junior Kosi, merveille na yo, merci pe na soutien envers nga, Patrick Tango, double nationalité, Patrick Tango na pesi yo mbote. Le 29 ezala na soirée na biso na nini na Belgique wana yo dawa na Belgique le 29 kota wana esala bien, donc merci, merci na yo. Voilà. Ba merveille na yo, Merci ba merveille pareillement. na moto na nga Franck Stemay de Souka. Donc voilà quoi. Merci beaucoup, je dis merci à tout le monde, merci à tout le monde, Tamboué, à des longues continuées, à Palais à Tongo, je dis merci à Champagne, Champagne Bianga, c'est ça, dit vraiment Bianga, Bianga, bah, Champagne, grand première Champagne, pour l'année, vous savez, en 2018, on va bonne fête, Champagne Bianga. Bien, ma force, alors, on a désolé, maman, on a désolé, mon privé, on a mouché, il va écouter ma mascotte, je vais Noël à toi, il y a Jojo Ngonda, il tonton, Lusanga, le boss, le boss, le boss, il est vraiment un boss, il doit être un don de Dieu, pourquoi pas aussi à. On a fait ce mot, hein, double Gonçalo. Ça dit, bah, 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 deuxième. Papa, le nom, c'est le cop, mais on joue ma femme. C'est un boss, il est un cas particulier. Mais docteur Jeff commence à dire à dribbler quoi, c'est-à-dire record. Plus d'enzemo. Mais docteur, on comprend bien. Tu veux dire? Eh, docteur, ata babona na yango mpena donc. Eh, docteur, oyebisaki ngai ke olekisela nga mwa 1000. 1000 yango na comprendre te. Eleka. Eh? Ah, suleka oka. Sola docteur ko. Eh, eh, match ko makasi. Omemeli nzambe atosabela mbetolo na bongo na banda lisusu komona parce nayebi kombo na bwakaka wana mingi champagne bianga bianga ya bachampagne. Merci à toi, merci à Tonton Lusanga, merci à Noël Okito, ya les Dynamo, je te salue. Paul Ebonga gaz na gaz, merci à tout le monde, merci à Bana Moto Pela. Je vous aime tout le monde, trop beau, et surtout le mission congolais, moi je vous aime. Nous sommes en 2018, nous avons vraiment bien la biso le bon. Merci aussi à le boss, c'est Churika Babala, nous sommes au pal. JR de Canton, JR de Canton. JR de Canton. JR de Canton, je te salue. Merveille, et puis là, il y a JR de Canton, Gino Solo, la Noire. Napesi mo merveille en tout cas. Et puis Jalonel Galliano depuis London. En tout cas, bamotebele merveille. Paki Beyo kona Shiko Monokaka. Merveille na bino. Voilà, la merveille, du coup, leur accepter quand même tout boire la merveille, c'est important. Merci. Merci. To voté, to voté bana limité. Jojo Liko bo voté, Funa to voté pe. Ah, moi le le premier côté na biso. Jojo Liko. Ah, yiso le ngai mwana bo. Ah. Mais voilà massa mais ba bleu blanc. OK, tagos. Jojo Leko, je te salue, merci aussi à tout voté pe choisi Matata numéro 19 sur la commune ya Kassavo. To voté pe sur Jean-Marie Lekula na choisi Matata Ange Céleste. Ah, il est député na kina. Numéro 19 sur na Kassavo, to voté pe Jean-Marie Lekula 644 na biso na Funa. Serge Welo na biso pe ye plaza na biso pe kuna na limete na Mwamba. To voté pe susu Rémi Massamba na biso, Rémi Massamba plaza biso kuna na Mwamba. To voté pe susu Ingele photo na kati ya Funa. Omoni to vote bango parce que so bovote bango ti tokozala bien mpo ingele foto apesa atala te ingele foto ya apesa te babongisa nde ya ntongo ya sungaka atalaka te. To vote mpe David Mukeba na kati ya na biso na kati ya Funa mpe to David Mukeba bato to bayebi viana solaka kitoko. To vote ya biso bango wana bana Funa. To vote mpe papa, to vote mpe papa Lembalemba. To vote mpe mama Sylvie Masaki na Kitambo numéro 13 ya Noël mpe na biso kuna na Kimbanzeke. Toke liso mpe na Kikwiti ya Noël. Tovote mpe so na Lukunga Adolphe Dominguez. Toke mpe so na Didi Lacoste bateme ebele Jean Kubal. Tovote bino parce que toyebi la tête, tolobela biso balobela bana na bino, tobundaka mpona bino yango ekotelema mpo tokomi vraiment na suka. Merci na bino nyonso. Nzambe abatela biso le puissant, Nzambe abatelaka Julie Musunga, Nzambe abatelaka so Sylvie Mbembe, azala mpe na bino bana nyonso balinganga bapage nyonso ya polémique. Bino kaka nde bojugaka na 2018 to te babanani basalaki mosala ya soni ya lokuta, mosala ya kofinga te. Mama bainvité na plateau de Molulu, merci beaucoup, je vous aime beaucoup, on se retrouve prochainement, bye bye. Restaurant L'Orangerie. Les restaurants L'Orangerie vous offrent un cadre idéal et surtout un service de qualité. Poulet au makala, soukanelengi. Chaque samedi, buffet congolais à partir de 12h, accompagné de la musique douce du groupe Les Professionnels. Notez bien, les enfants de moins de 10 ans payent la moitié de la tarification. Notre adresse, boulevard du 30 juin, arrêt Vodacom, en diagonale de la banque BCDC à Kinshasa Gombe. Pour tout contact, contactez-nous au numéro plus 243 99 000 77 77 ou au plus 243 81 493 78 44. Restaurant L'Orangerie, Koudia Koussia Balala. Bienvenue à tous et surtout bon appétit. Bana King, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokili Mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Yandankala, twende!